Kinshasa mbote nazalaka na esengo koyeba kiboza tellement ebele ya kolanda solo la plus ya mokola lelo lundi 1er juillet 2024 bandi mbote nebino. Situation sécuritaire dans la République démocratique du Congo, c'est son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton Atenaki Conseil supérieur de la sécurité lobby à l'équipe aux détails. Suite ya détérioration ya situation sécuritaire na Kanyabayonga na territoire ya Lubero tozali awa na province ya Nord Kivu, chef de l'État son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a convoqué na Lombangu nyonso réunion ya Conseil supérieur ya défense élargie pour na kosala point général ya situation. Après près de 3 heures de discussion, pe tour d'horizon et longo na ba différentes autorités militaires, ministre ya communication pe média porte-parole du gouvernement, Patrick Mouyaya a talisaki boye na mukuse ya masolo na bango. Vous avez tous suivi ce matin et depuis quelques jours la détérioration de la situation sécuritaire à Kanyabayonga, dans les territoires de Lubero, en province du Nord Kivu. Le président de la République a donc convoqué cette réunion du Conseil supérieur de la défense élargie pour faire le point général de la situation. Évidemment que nous avons parlé de la situation opérationnelle du pays de manière générale dans toutes les 3 zones de défense, mais il y a eu un accent particulier qui a été mis sur les événements de Kanyabayonga. Après près de 3 heures de discussions et un tour d'horizon avec les différentes autorités militaires, des perspectives et des mesures ont été proposées au président de la République pour que les forces armées de la République démocratique du Congo puissent très rapidement remettre de l'ordre dans cette partie du pays et reprendre certaines autres localités qui ont été occupées par les forces rwandaises, parce que c'est d'elles qu'il s'agit. En même temps, le président de la République a tenu à rendre un vibrant hommage aux forces armées de la République démocratique du Congo qui défendent au prix de leur vie la patrie, et il a lancé un appel à toutes les populations de cette partie du pays, mais aussi à tous les Congolais. D'ailleurs, il y aura un message du 30 juin dans les heures qui suivent. Il aura l'occasion de revenir sur ce que nous tous, nous devons avoir comme attitude en ces moments pour nous assurer que partout où nous sommes, nous faisons d'abord preuve de solidarité pour toutes les populations et les compatriotes qui sont touchés directement par ces événements, mais aussi la nécessité pour nous de veiller à la préservation de la patrie. Il est donc important que dans ces contextes, que les Congolais se méfient de tout ce qu'ils lisent sur les réseaux sociaux pour ne pas prêter les flancs au jeu de l'ennemi, parce que vous savez que c'est aussi sur ce terrain que les jeux se jouent, pour démobiliser les Congolais, mais aussi pour toucher le moral de nos vaillants soldats qui sont engagés sur le front. Donc ici, nous réitérons l'appel du président de la République à continuer à faire confiance aux forces armées de la République démocratique du Congo, pour lesquelles le gouvernement de la République, mais ainsi que lui-même, mettront tout à disposition pour que l'ordre puisse être rétabli et très rapidement. En tout cas, tikana yebisa bino ke mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki loboko na mesa pona koloba non buzoba ya boye esengeli esila trop c'est trop. Les garants de la nation a telemi makambu oyo ezali kosila bondi milanga. Keyo 64e anniversaire de l'indépendance de la République démocratique du Congo, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki message na nation. Vous avez détail nélément. Congolaises, Congolais, mes très chers compatriotes, le 30 juin, nous célébrons bien plus qu'un simple anniversaire. Nous célébrons l'âme de notre nation, sa force et sa résilience.
À travers l'allocution diffusée na chaîne nationale en marge du 64e anniversaire et accession, la République démocratique du Congo, l'indépendance, président de la République, chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a s'exprimé qui lobby eleki et Sika Wapi a talisaki détermination pour défendre territoire national pour rétablir Kimia na Est de la République démocratique du Congo en proie depuis Mikolo Ebele, depuis Bane Ebele, na ba rebelle ya M23 soutenu na Rwanda, pe ba milicien Misusu. Aujourd'hui, nous sommes 64 ans plus âgés, 64 ans plus forts, 64 fois plus déterminés à poursuivre l'œuvre de nos pères fondateurs. Le cheminement de notre nation nous renseigne que l'indépendance chèrement acquise est certes un choix délibéré de responsabilité, mais elle ne devient véritablement un acquis que lorsque nous en faisons un pari ambitieux, celui de la volonté inébranlable de tout un peuple d'aller toujours vers le progrès économique et social pour un bien-être durable. Mes très chers compatriotes, le défi sécuritaire auquel nous sommes injustement confrontés est complexe et exige une réponse collective, courageuse et déterminée de notre part. En cette journée sacrée de notre indépendance, je ne peux passer sous silence la grave situation sécuritaire qui secoue notre pays. Ce qui se passe à Kanyabayonga, à Kaini, au village du sud de Lubero ainsi que dans les territoires de Rutshuru, de Nyiragongo et du Masisi, constitue une agression flagrante contre notre souveraineté nationale et la paix de notre peuple. En ma qualité de président de la République et commandant suprême des forces armées et de la police nationale, je tiens à vous assurer de ma détermination inébranlable à défendre l'ensemble de notre territoire et à rétablir la paix. Nos vaillants soldats sont en première ligne et ensemble, nous triompherons de cette agression injustifiée. À nos frères et sœurs de Kanyabayonga et des régions avoisinantes, je veux exprimer ma profonde solidarité et ma compassion face aux souffrances que vous endurez. Votre courage et votre résilience sont une source d'inspiration pour la nation tout entière. Soyez assurés que je mets tout en œuvre pour rétablir la sécurité et protéger nos concitoyens. Je viens de tenir un Conseil supérieur de la défense élargi et des instructions claires et fermes ont été données pour la sauvegarde de l'intégrité territoriale de notre pays. Ensemble, unis et déterminés, nous surmonterons ces épreuves et nous restaurerons la paix et la sécurité dans notre chère patrie. Mes très chers compatriotes, les forces extérieures hostiles qui agressent injustement notre pays évoquent le prétexte farfelu des supposées exactions commises contre les communautés rwandophones établies chez nous. Les justifications brandies par les auteurs connus de cette agression sont manifestement dénuées de tout fondement. Je tiens à rappeler fermement que la République démocratique du Congo, fidèle à son hospitalité légendaire, respectueuse des principes humanitaires et de ses obligations internationales, a toujours, depuis son accession à l'indépendance, accueilli par vagues de réfugiés venant des pays voisins. À titre d'exemple, la République démocratique du Congo a offert son hospitalité notamment aux communautés angolaises, burundaises et centrafricaines en raison de nombreux et violents conflits qui avaient secoué leur pays en son temps. Ces dernières ont toujours vécu en harmonie avec les 450 communautés autochtones et locales. La question des réfugiés est une préoccupation majeure pour notre gouvernement et nous la traitons avec sérieux, méticulosité et compassion. Cependant, le refus persistant de notre voisin de coopérer pleinement sur des questions essentielles, telles que convenues avec le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, complique la résolution de cette crise humanitaire.
Prenant donc la mesure de l'héritage de notre indépendance, nous augmentons sensiblement les moyens de défense et de sécurité pour protéger avec plus d'efficacité nos frontières et nos populations. C'est pourquoi j'ai instruit le nouveau gouvernement de la République d'investir prioritairement dans le renforcement des capacités de l'État à sécuriser le territoire et la population, avec un budget cumulé sur les 5 ans représentant 20% du budget annuel, essentiellement destiné à poursuivre des actions de la montée en puissance de nos forces de défense et de sécurité. Honneur et courage aux vaillants soldats et combattants qui défendent loyalement la patrie au péril de leur vie. La nation ne vous oubliera pas. Sur le plan social, Mokonzi Mboka, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton a affirmé qu'il a instruit le gouvernement pour baser la mesure Oyo Sengeli en fait que la population et vivre le peuple d'abord. Mais au-delà de ces efforts encourageants, je suis conscient des difficultés sociales que rencontre la majorité des Congolais au quotidien. En ma qualité de garant de la nation, je peux vous rassurer que cette situation me tient à cœur et que rien n'arrêtera ma détermination à y apporter des solutions idoines et urgentes. Aussi, ai-je instruit le gouvernement à prendre des mesures nécessaires pour alléger le coût du panier de la ménagère et améliorer le pouvoir d'achat de la population. Mes très chers compatriotes, la véritable indépendance et la liberté découlent inévitablement du développement, fruit d'un dévouement et d'une prise de conscience profonde de nos responsabilités. Ainsi, en célébrant notre fête nationale, nous sommes tous interpellés à embrasser pleinement la maturité de notre nation et à assumer pleinement les devoirs qui en découlent. Tala! Mokonzi Mboka alobi batu nyonso bayoki pe bandimi. Boyende izalaka. Dieu bénisse la République démocratique du Congo, son peuple et tous ceux qui l'ont choisi comme pays de résidence. Vive la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Président de la Chambre basse du Parlement, le professeur Vital Kamerhe a une délégation de l'université ya Lubumbashi. Retour en image. Apport scientifique dans le développement économique de la République démocratique du Congo et Zali ko continue ko attirer attention ya bas scientifique congolais depuis appel ya union sacrée ya ba intelligence ya ba congolais lancé na professeur Vital Kamerhe lors ya conférence animée le jeudi 20 juin eleki na université ya Kinshasa. Lubeleki recteur ya université ya Lubumbashi professeur Kishiba Gilbert ayaki ko présenté na président ya chambre basse ya parlement professeur Vital Kamerhe invitation na ye pona kokende kopesa mayele na étudiant pe ba scientifique ya faculté ya sciences économiques ya université oyo azali ko diriger autour ya thème moko oyo kozala annoncé na mikolo ezali koya. Ressources naturelles et environnement, apport et contrepartie de l'Afrique au développement contemporain de l'humanité. L'Afrique apporte énormément au développement contemporain de l'humanité, particulièrement la RDC qui est le point de mire des économies du monde. Aujourd'hui, la RDC est les catalyseurs des économies du monde, certainement avec votre avènement à l'Assemblée nationale et les plans qui seront proposés par les uns et les autres. La RDC deviendra, c'est sa vocation et son destin, le régulateur des économies du monde. Réfléchir sur comment faire sortir la RDC du bourbier des crises alimentaires. Et c'est alors que ici se trouve le condensé de plusieurs apports des scientifiques, un sujet qui vous intéresse énormément. Et là, nous avons un plan d'autonomisation de la RDC en céréales, un plan qui est chiffré. Un plan chiffré par pour arriver à la souveraineté alimentaire telle que vous la connaissez, cette souveraineté. Nous en parlons au but honorable, le président de l'Assemblée nationale de la RDC à la veille
des indépendances, vous avez daigné nous accorder cette audience. Natournaye, président de la Chambre basse du Parlement, le professeur Vital Kamerhe a ndimaki invitation pe a prometaki implication naye na ba plaidoyer na université ya Lubumbashi. Nous devons faire prendre conscience à notre population et à nos jeunes que nous avons un grand pays, un beau pays. Que ceux qui veulent réfléchir dans le domaine de la science et la recherche ne se découragent pas. Puisque les savoirs, la recherche, ce sont les premiers ingrédients du développement. Monsieur le recteur, je suis très content et flatté par cette visite surprise, parce que vous avez suivi ce qu'on a fait à l'université de Kinshasa. Vous venez de nous inviter à Lubumbashi, nous viendrons. Merci à vous. On va pas se lasser de faire la recherche. Ici, nous allons réaliser la vision du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lui croit à la science. Il est convaincu que le Congo est un grand pays au cœur de l'Afrique. Ah oui, professeur Vital Kamerhe, président de la Chambre basse du Parlement, azali déterminé ya co-réaliser vision ya mokonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yo. Na Kasai central, incendie ya marché Kachama, vice-gouverneur a rassuré population qui bazali kozwa ba solution. Reportage. aussitôt doit des gars ou du moupette. Au cas contraire, le gouvernement provincial n'a pas de mouchindu. Voyez, il y a le gouverneur de la province, rapport, ou habitude de Bamon. Il y a là, il panique tout. Et Chimbint, il y a du monde. Ouais, mouf, ouais, mouf. Bint, ouais, bikabinya, kabé ni boalut. Ouais, mouf, tu te perds. Ouais, on est moi, on est peut-être du quoi, boubi abou, tu là, pas bitibi, doche. Donc, il y a une lutte pour la parce que machine, je me capte quand il va bouillir, mais je me capte complètement. Les restes, nous va starter des gars pour nous. On peut télé. Naveni Makanja na commune ya Ngiringiri misala ezali kosala makasi population bazali na inquiétude na ndenge ya kosakana te Fiston Pero pour na ba détail. Tozali wana Naveni Makanja plus précisément na ngambo ya commune ya Ngiringiri esika wapi caméra ya magazine na bino ekitaki po na kosalela bino constat pe kolakisa bino lolenge nini misala ya réhabilitation ya nzela ezali ko évoluer. Ndenge kaka bozali komona boye misala ezali kosala makitoko bazali ko évoluer malembe kasi na ngambu misusu kote misala deja esila population bazali ko s'inquiéter bazali na esengo makasi te po ndenge basaleli misala oyo esepelisi bango te modèle misala oyo salameli babandaki kozela yango bongo te yoka communication basalaki bona misala salama tozomona éviter ba architecte na ba ingénieur au bazwaka par rapport basala ba route au tobengi ba prince o yebana ba direction o yebana ba venue yebana bon précisément oyo makanza akoyi na 24 novembre ateko ya nelengesa mais prince oyo ba koto mususu basali yango normal mais ba place mususu ndete ozui asosa na sayo grande sayo donc ils appellent moyen
eza pena baplace misusu basali yango ndeti te baplace misusu basali yango bamabulu même pata un mois même pata une année ezobeba kaka ezobeba donc toyebi te banda mpe batongi bacarniveau mpe batie awa eza ya mikie fallait ezala grandeur ou bien na profondeur lisusu mais eza ya mikie ezorumela te mpona kokangama mbula so ebeti boye tokoti na elanga bamapango eza étouffé banini bainsecte ebelebele kobota na baterrasse oyo bato baovivre awa baza pembeni awa bon baingénieur bavrai ingénieur baarchitecte bayebi eloko nini bakosala na baterrasse oyo fo bazala na baéquipe oyo ezaki bando kosoutenir bamapango oyo eza pembeni oyo na baterrasse oyo balongola ata basalite oyo po tozala bien. Kasi souci ya population ezali ke tangu l'état congolais azali kobimisa mbongo ebele po na kobongisa mboka esengeli pe musala esalama correctement pe na batu ya sérieux. Mais à part ça, faut bayeba kozwa ba ingénieur malamu. Mbongo ya mboka ezopesa bango vertige. Donc bazozwa batu n'importe qui po bazosala banzela o donc bazokoka pena te. Donc mbongo ya mboka eza mbongo ya mboka. Voilà la vertige epesa bango ke bayebi na bango ke mbongo a to bimisa ngo kaka. Donc tant bazwa ngo bazokoka pe kosaela o mote. Bazomona ezosala mabe na badate o bango balobaka bakobanda na kosuka yango te o eza lelo. Donc o eza lelo na moni ndeti boye babandeli lisusu awa na makanza ana sosa. O mona ngo ke ba obandela ka misala moko ba obandela ngo 8 fois 10 fois. Eza normal te. Le peuple congolais aza pena desi na nyonso. Soki pe mbongo ebimi esengeli suivi esalamaka po na ko vérifier soki vraiment ya solo misala oyo esalami selon misolo oyo ebimaki. Bongo nde esengeli esalamaka. Yeke yo. Toke na province ya Kwango soko tali état ya centre de santé la Trinité Bokoyoka Pasi ba notable pe ba député bozali wapi population ezali kobela bino. Na cadre toujours ya ko informer population ya République démocratique du Congo pe ya libanda ya mboka de caméra ya magazine na biso Solola Plus et kitaki awa tozali na province ya Kwango esika wapi bakendaki kosala constat po na kolakisa bino ndenge nini population evivaka kasi tika na yebisa bino ke awa malgré ba difficulté ebele oyo population ekutanaka na yango mususu ezali lié na problème ya ba soins ya santé neti awa oyo bozali komona ezali centre de santé ba bengaka yango la Trinité awa borganizaka ba service ebele loko la chirurgie maternité pédiatrie labo ndenge kaka bozali komona boye mais soki okoti na kati ya la Trinité nde okomona makambo na yo oyo bozali komona ya liboso boye ezali salle d'accouchement na bango donc esika ba maman bayaka kobota na ngambu kuna ezali bambetu ya ba maladie bien kitikwala imaginer sikoyo maladi alali awa banda bututi kokoma na tongo akobima bien varese na nzoto po ekorate te bakisi oyo bozali komona yango nde batretaka nango ba malade mbuma moko omeli obiki obimi yoka communication be difficulté toza nango papa tozangi bambetu wana eza yokokufa bomoni yango d'ailleurs tozangi mus makambo ebele nakoki kolo toza na difficulté ya ngolo malade bambilatoire bakendaki déjà nga naza akusheze bon pona bakonzi bakoki kopesa biso kit ya maternité bapesa biso bapesa tout consort. Papa gouverneur ya province ya Kwango ba honorable député Eli ya Kwango bino pe ba notable oyo boye ezali penza soni pona province de bino bobwa kananu misu na ba condition oyo population azali kozwa ba soin boyete pardon bobongisa po tubanzike ata mukolo moko te maladi ekangi moko na bino akoya kolala na kitikola oyo to pe moko te na kati na bino akolinga ke mwasi na ye aya kobota na ba condition oyo bomicha na place ya population yeke yo. La question ya ba kermesse pe ba campagne d'évangélisation na ba terrain na bango population
ya commune ya Njili babeleli bakonzi boyoka kolela na bango. Baboyi kaka ndenge bozali komona boye tozali awa na commune ya Njili esika wapi une partie ya population unie na ba sportif plus précisément ba beti ndembo bango batelemi sikoyo pona koboya likambo ya ko transformer ba terrain na bango ya football na bisika oyo bachaka ba kermesse na ba période ya ba grande vacances oyo to pe ba campagne d'évangélisation. Condamnons et nous opposons à toute l'autre action clandestine visant à faire louer le terrain Mambenga à de multinationales Landa pour des fins publicitaires et lucratives, mettant ainsi en péril et en berne le développement physique et intellectuel de notre jeunesse. Interpellons avec insistance les autorités compétentes de prendre des mesures rigoureuses aptes à mettre un terme aux appétits égoïstes de ce multinational non soucieuse à l'essor de notre jeunesse sportive. Décidons de nous interposer avec la dernière énergie de barricader la route à toute occupation, soit-elle fugace ou définitive du terrain Mambenga, un espace à vocation sociale pour le développement de la jeunesse njiloise. Notre revendication tient lieu d'une mise en garde sévère. Il en va de même pour les chantiers érigés entre les quartiers 3 et les quartiers 4. Ne vendez pas cet espace une fois les travaux terminés. Oyazali na matoi ya koyoka ayoka. L'histoire finit toujours par nous rattraper. Tangu micro et pusanaki pene ya babito ya commune ya Njili yoka pe communication et salamaki. Bobiso to linga ming football na konji to linga ming football. Donc to lingi bakanga terrain ote. To boyinde bata kermesse na ba terrain ya Njili abakanga déjà terrain ya 6 kuna yango to monde wa bazoni na bakanga ya echona municipal yango tozoboya bata kermesse na ba terrain oyo. Kotobeta championnat na ba entraînement to s'entraîner na Nayoki wa tractation pour na bacha kermesse awa. Je ne peux pas comprendre. Et c'est impossible. L'homme va retourner à l'équipe nationale de mais c'est ma équipe nationale yangoyo. Moi je suis secrétaire exécutif à Sec la football NG. Nayebi ke ba minime, ba cadet, ba kobeta pendant les grandes vacances oyo, ba kobeta awa. Ba mekate biloko wana ba chaliba bete na ba joueur Njili. Terrain 6. Ndenge présente le bar, terrain 6. On a 3 terrains, Njili 1, Njili 2, Njili 3. Bakanga terrain wana. L'équipe Nyon sur 6 kuna, bakoma ko na terrain oyo. Donc pour l'instant d'être na Njili awa, tozanga na 2 terrains de tika nango. Eza terrain chaud, o bango ba balinga ba cha kermesse, ba mesana ko cha ba kermesse, na terrain municipal aux à côté. Awa. Bana oyo bazu ba congé oyo. O tozana bango parce que Njili eza ballon. Po basuka wapi. Ngamo entraîner cop na ngeza bale chaque temps on a na futa mara na musalo na futa la ndako na musalo na tangisa bana na musala oyo so boje kermesse awa intérêt na ngai na kermesse neza nini musala ngai na ne kufi na kolia wapi bana ba vivre ndenge nini terrain oyo eza terrain bale biso so to vivre kana sima ba joueur neti kana supporter ya ba joueur nyonso ba équipe nyonso ya Tiango ezanga na obolingi bo sala eza yango te ko soki bo sali boy bana ba baby na ba oya biso na oya bino pe bakobeba kaka en tout cas to lingi yango te to boya yango penza po bala sima bo lukate sika mususu boke sala mais ceux qui awa en tout cas et simba kate donc ça kermesse te to be kermesse te na ba o campagne évangélisation awa to boyi yango awa etikala kaka ba toi ka makambo ya sport donc to lobis il y a cette fois-ci to tiki yango mingi so to zala ko tika moi muke po to ba terrain 6 ezali terrain 6 bakangi ne bandeko ba to loba pona bandela te en tout cas ya tour oyo soki ekozala na kiteti to ba congolais siko to loba nan to avertir soki kaka bo tchena makasi désordre penza ekozala ya solo pota bondi ko tchama baya awa to yebi ke boyana ba soda boyana minduki papa gouverneur ya ville province ya Kinshasa na commune ya Njili population elobi kota likambo oyo d'urgence po yambala oyo baboyi na bango makambu na autorité municipale tangu yangoyo o tolobaki te. Dossier à suivre.
Bon, ça peut être une image à Mokola Lelo, pesa merci na Jacob Kayanda, P. Serge Lokondo, Bazalaki na sima caméra, Dio d'enfer, sur la plus commune à Souka, na régie finale, et Zalaki assuré l'ingénieur YM carré, Papa na Galaxy, Bama Tabaki Tababa, le bénéfice, Mani na préférable. Eke.